vérité dans Nzélé Ali Bolo, dans Nzélé Ali Kata. J'invite toutes les Makata ou et les Makate. J'invite toutes les Mabolo ou et Bimisarabanate ou et Bassibarango. Mais de Poli Bolo, n'est-ce pas, Linga Bassibango. Linga Bassibango, Linga Yopo Sibaka, Linga Pepo Sibanaka. Tala, s'il te plaît, maman. S'il te plaît, papa, s'il vous plaît. Nengi bovai déjà en famille bon longola mabana tant que docteur savant no azolobela yo longola bana pona ina ina loba makambu oyo eze ya moi sina mobali sono loba makamba moi sina mobali o nazo tardé te do longola e déjà pour quoi ko pesa biso autorité pour biso toba sala nzambe o bino bolo baka vérité vérité fait l'obama vérité zane yesu ok vérité soki yo zo loba yango te e ko kangula bato ebelete et sengil e l'obama Nazolo bela vérité na nzela ya libolo na nzela ya likata. Nazolo lingana lo bela mutu ke makidi ezalaka sipermatozoi. Nazolo lingana lo bake mutu lifuni yango to benga ranish. Nazolo lingana ibisa ba mutu ke bakunza yango to benga yango ba poil ya se ya mapeka ou bena se na makata. Yango ne na lingana lo bela bato mais eloko na lingana lo ba lelo to bandi banda ko landa émission oyo. Kombo nango to bombate. Émission kombo nango to zo bombate. Na ngina lo ba Est-ce que yo aussi baka ou be ba si baka ou be bo si banaka? Ba te bele ba retourne ba bi oh mais docteur comment fait-il que allo ba makambo ya kenga na si baka ou be ba si baka nga omoni nyoso wana tana lobi ke yo si baka nga ba si baka nga ou be to si banaka ezana na kacha bolingo ba te bele ti lelo nde bazana na kacha mabala boy kaka ye mobali nde muta si baka mwasi mwasi nde nga tika ko si ba ete Bate bele pende basali boy mobali mwasi kaka ne muta sibaka mobali mobali patikala ko siba mwasi te po bolingana ki occasionnellement bolingana ki na mwa circuit moko boy mais na kati ya ko siba ne tozo tala vrai amour ko siba nenga po to tala nga boza mama wana kati ya ndako ata jour moko te nano yebisa mobali na okete na oki posa na o siba nga lelo Ou bien, qui pose ça, vous m'avez besoin, mais aussi par la mabie, ou bien la si beau bien dans nos salamotés. Maman, hypocrisie n'a qu'à ta bolingo, tout le monde a qui bou Congo. Tout ce que vous avez ma camion sur Sony. La Sony, on a eu un zoningo, yoka, on a eu un monde à moi, c'est le faire yoka à Sony, mais bako la laine à mon tout moi, à mon pied, ponini, avant de vous voir yoka, comme moi, les catatés. Cosi, ben ça, vous. Mais ça, il y a bien qu'il y a l'obique. Tous les bilans ont mis balé. Oh, ils ont qui toko makasi. Bon, ça la choix bilans mon beau père sans appel réponse. Ils ont aussi banako sumba. L'ancien a bilans excuse. T'es pour la signe. Ils ont qui bilans ban la bilans bolongo la bango pembe ni wana ya TV. Bon, tiens bango musika. Kosumba ba sumba na musomba na nus. Maintenant, on monte à sumba bien à Santa Gavuma ça bien. Tout n'a pas tout, mais la cigarette tant bas sumba, bah et bisa au goût à sumba. Pour mini baotel en bas le bac, et que si bah elle est qui, mais msouka yon ne mouto si baka, et si yoba si bas si bayo, ou be bossibo si bana, et bilo gonzamba, c'est de telle à ce qu'on place au nini yo gogo yeba, ou banan mon nene en zambé, bilo goye à salé la bison, ou me ye à sala en goté. Raison pour laquelle Jésus Christ a beau terminer à quatre amolis, mon maman a bimé la libumou. Nous avons si bagi Marie a été. A qui t'a si bagi Marie a été. Il y a ça mon Kelly. A qui nous quitte n'est que là, mon jamais. Ozola nangani na zoloba. Linga kaba si bayo, linga yopo si baka, linga pepo si banaka. Babo lingo mingi zana fondimenté et si lelo. Tout n'a papa si koyo. Papa. Ka yo kamto sibanga bolinge komi ki soda e pona nini yo sala ke yo siba ube yo pe ba siba ube pe siba la poni bozo zwa basi oyo bozo zwa bango ka pona plaisir ya misu yango na lobela bino difference nini ya mwasi ya mukie na mwasi ya munene parfois yo ndingo zana ozana mwasi munene me olinga ke na mukie metango linga ke pe na mukie azaye mukie otela ki papa na bango te na mama na bango ba ese bango pe basaki mukie te Yo wole ka po ya sayi mukie mo tala ki o verifia ki te. Le lota de mwasa komi lo munene. Na kata ndaku. Si e koma si koke yo ne muto koma ko siba, me ye siba ka ote. Ya ngola ibiso nga bi. Est-ce que yo siba ka? Ye ne muto koma ko, yo ne muto koma ko siba e po ya le ki munene. So ko ye ka bo pa. E pi de bi je ko sala te, ka tandre se ko sala te, nyo so.
Côté ça au fungo lika likata pa na kateli bolo pa aussi bien pa ici libolali. Yo kaka ne muto siba kaye. Est-ce qu'il y a siba kayo? Alors ko siba oube ko yo siba oube ya siba oube bo siba ezo dépend na kati ya choix. Pen amour. Po choix so keza ya malamu yo no yo no se pen na bolingo. Na ibite so imutu mo azo comprendre ngai. Nga za docteur. Il y a médecine traditionnelle. Pour les médecins, il y a un siba. Pour les médecins, il y a un bota. Les médecins, il y a un bateau qui est au Luka. Pour les bota, pour les siba, à siba, à bien, ma cathéter, les marabiens. Imagine-toi, Moussa, les belles. Les cathéter, comment on kie, le quoi à ton. Moi, si l'on est à Zotala, à Azor, à Kuna Sony, il y a un docteur, on a mené à Tindia et Bissabi Sony. N'est-ce pas que vous allez s'il te plaît. Po yo muto sokota ko sokota ki nazolo belene mingi surtout muto na koti na nte mais yo muto okota ki ezape na solution peut ko ko sala po likata tanga ko mukie odosa misala ya makasi mi ngo yo siba te bolingo ya bine komika ya champion en tout cas il faut faire très attention li susu bolingo susu mingi so beba ou bien muntu muso so ko ko siba te ou beba siba ete po une fois maloba na yo oloba ya mabe mingi pa mobali na maloba na chokaye. Et baby c'est un sentiment bon. Mon bal est comment on a le quoi mon bal il faut oser respecter les hommes poli. Au moment il a dit ça yo, yo quand on bien a dit ça yo. Na kata soumission à moi si, ne mutu ezo résout di makamba bolingo nions. Moi ça c'est soumettre à terre même ina monoko nae, même ina sexe nae. Mon bal il wana zaga la passe pour si bakaye ou bien pour aibisa mon bal si nae si banga ou bien pour ba si banaka ezaga passe. Nous avons ça clair. Alobi bien. Alobi Marie linga moi si na moi si c'est soumet donc bolingo ezo yela nzela tango moi si aza ko se soumet tena lo babo tango yo za la porte zo ba ah longwa kuna ma biloko pa pamba ye muta ko la sabiso le ko se soumet wana tango ezo za na kati libala yango ezo tinda ki mobali asiba yo yo pe osa nini osiba mo bali na yo mon frère ma sœur. Na ozo ta mingi te po lelo zali ouverture. Na koye bisa okaka, est-ce que yo o sibaka? Ou bien ba sibaka yo, ou bien bo sibanaka. Yo mo mituna tala vuma ba erreur wana. Likata mo ba ino mokuse, likata mo ba ino mokie. Likata mo ba ino mounene mokuse. E komi saka ote, ndeni o lobaki yo sibaka. Oza, ozo ta nga na TV, ozo na ba poste, ta nga onko sote la malili. Ma lili si ndaka mutu mabasi ba yema kaya ngozo mwona batu elbele mingi bakumi ba itizasyo ya bakisi ye. Na oye bisote ma lili mwosa ni nga abasi ba ye. Taka na Afrika tanto zakane ilanga kaka 3 mwa wa mnenge basi bele bakuma palpiti da wazolu ka basi baka ye. Ebo mwosu ko kombe pifoti ipoto. Ivero nenge beta ma lili makasi. Ese nga mutu tanga travaye bo ido nga zonga mabo ido ba manyola ye nengi balo baka ba manyola ye mukongo kwa bimise ba mayi wana. Ba mayi wana yangoni mte zongi sakabasi ye pifungula kama yele mayi ya mobali. Siko yu mayi na oli kata noeze yako tindika. Eza moko na kati ya sante he. Mutu wa basiba kaye pa siba kaye uwe basiba naka bien azana boli. Azana sante bien tutu doa ete kontrole. Yango muna emso muna mobali msa osa mwa sine suwa po ayibi kwa mwa soba asiba nga bie nga pena siba ke bie talako siba eze loko mwa bo trez importo nzamba tsela biso na nyoso to osala awa na misala na mbongo nyoso suite fe zaka ko siba o ezo ya mi bali zande ko sumba po so ko sumba te o siba pe bie nte ko sumba yango monite o tolo bilaka e moroid to ebi sarabino tinga ubaze ebi no kota musomba nis. Pour Moussomba, quand on mobile le siba, moi ça le siba, et ça rendait Moussomba et Kangamaka, et Tindikarali Katana Katia Katia, on m'a dit que je suis en Katana, je suis en Katia Moussomba, je suis en Katia, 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 médecin traditionnel donc spécialisation en gai et ça quand on a makamu ya kosiba ya sexe ya moi sinon sexe ya mobile donc tant que le bar qui est maladie donc une façon qui monte comme une maladie nuance et qui n'a qu'au pénaliser côté à sexe côté à kosiba ndekonanga kobo sanate yeba kosiba
Luka bala ki saone ni ba sibaka. Ba se bele ba yebi ko siba ba se pelaka. Mi bale bele pe ba yebi ko siba ba se pelaka. Yo mouto zan retard. E mousou ko siba nan yezo sa la biente pou oza maladi. Oza maladi toko bon bangote. Oza maladi yango zo kwa ko siba biente. Ne o kanga mina hôpital yon zo fana mi mi ya ya ko sibe zo leke lo kana mi sou eh. Ko se pelo nza malak sa yebi sou an wana eh. Les désirs de la chair, oh. Maintenant, on corrige déjà Moïse. Les désirs de la chair, Moutou a si barré, ça désir de la chair. Neni yo komi kote le mille, les désirs de la chair, oh le bago, les désirs de la chair. Le bagne, les mauvais désirs de la chair. Quand le bate les désirs de la chair, pour désir, comme la main, ils ont désir de la chair. Collier, ils ont désir de la chair. Collat, la désir de la chair. Comment vous dites que le bagne, on a ma désir de la chair? Oh, oh le belo, Yaya, na fungwami. Leki, na fungwami. Soki leo toho traite makambo yo. Tu nangai. Po omu nanga medese traditionnel baga. Baza ka shee wii. Po, mutu azo linga bongise yo likata. Eh, ase ngomo shee. Sega wako sayo. Wako sayo. Mutu azo linga bongise yo baga mako bota. Ase ngomo shee. Oh, sega wako nazanganga. Mutu azo bongise yo prostate. Prostate, tu abo, ingo la kisake. Appareil prostate et zéro béba. Donc moi aussi, moi si bien zate, moi li kate tele ma bien zate. Si go moutou a zo sunga yo ke li kate na yo, e zwa position yo si baraba si bien. Ah, ya yo mone mouninga na yo. Ya ya, tato inyura, to tika o inyura ka em su makambo anako. Hein? Po se do tel mimi batu ba o kabola mimi, zaka po ke a zo si ba moi si ne bien te. La plupart. Maman bala mingi zo kabola mimi. Eza go te go pola mobali pola ni. Eza ne po go mobali zo koko siba mwa si biente. Ebo maman bala bibi ekwa mwa si pe krepite mobali azo siba ebiente. Azo satifere ebiente. So te go bako satifere ebiente nambetu. Ngo baki bazo siba ebiente nambetu. Po mwa sa linga tala. Yango moni nzamba lobi ye. Alobi. Ba posta da yon mwa si eko zala. Epa ya mobali. Mobali ako domino. Donc mwa si oyo mobali yo a siba ka ebiente. Mwa si yon ako maka feble. Alinga mbala nonga tosa kaye makasi kwa ibide yaki eh so ina boyawa na meto akopia ngati so ina pesie kanda dikate kotele mabiete so ina pesie ba shock dikate kotele milangane ni poli kate yangole ngole ndi ba posa na ngapo ife sila wana yango zwa poma ide bien zwa ma ide bien bali meona biso zali wana toza awa pona ko sunga yo osi baka bien po yo pe ba si baka yo bien fungwama o ezo ya pour le belabino moi si à mon nene na moi si à mon qui différence ni pour il faut yeba ko siba il faut yeba rapé ba siba ka yo bien il faut yeba ko siba na ka sikoyo et ça peut dire pas ya choix ya moi si à mon qui na moi si à mon nene yo siko za nene o po na nene ni ni po sala nga docteur na za mieux placé pour na ko yebisa po esunga li meo na nga ya ngo na ezali wana et ça plus 244 Nenga code Angola 921 06 85 41. Yo muto si baga soute ozana poto na Allemagne wapi maglikata no ebeba likata koma mukuse likata no tiele maga soute okumaka ka ya kotindika efo mela kisi fo siba. En tout cas nazana solution o yo mela sou kisi te bono siba bien et puis la nanga sou ne mission o ekoya o comprendre déjà que eloko ni netinda ka o siba ka bien te ou beba siba ka o bien te ou beba siba na rate et puis wana sou to relaxer sou na ba position nini o esenga nga mobile a siba bien ou be moi si pe a siba bien pour ba sepe la po ni pata ou ba o sibi ye pa zo siba yo mais position zo ye banate pour position ko changer ma position a pe za ka goût yango pe e faciliter ka entre moi se munene na moi se amuki. J'espère y a mingi ya kolobezalaki mais to kati na mkuse pona oyebisa bino ka akete to za pona bino bino pe boza pona biso to zo luka to traiter nga na za docteur nga ite ko te na beta ki mama lupangu na sibaki ya nga pe nga lupangu te to tika na ko sa ba bilo ka buso ba ba biso de bêtises to ko me mana ba sentiment na pa pa mbate tout comme somme to lo ba ya beta ki mama lupangu din pa ripoza de na somme na ipo a ko do bilo mo si na yo ko na buso ba to dinga ko ine to wa ko kumisa ka babuso ba musuti biso to zaila pona ko traiter et a hôpital o bengi o zi traitement na yo convenablement ningi nzambe pa ko sunga biso to zo sala ba place bino bo zali wana to zo voyager tout tout là pour na bino en tout cas so ko bengi biso o zo réponse na po ba ki se ezala ezala déjà complet donc ma kata o etele mate j'invite tout
toutes les makata ou tirer makate. J'invite toutes les mabolo ou bimisarabana te ou basibara ou bien de polibolo n'est en n'a basibango. Et n'a pas de courlicate, courti vraiment dans le sentiment que tu es. Moi, si je sens que je suis en train de me dire, il veut les souter, mais il catane les autres. Oh, le bas, oh, le sentiment, ya ya. Est-ce que yo si baka? N'a la question n'est pas si baka. Est-ce que yo si baka yo? Est-ce que yo so si bana? Mais tu n'as pas de question, Wana. A vous, docteur de la médecine traditionnelle naturelle du savon noir, benga ba numéro Wana, et ça m'a cambo ya vie à bateau. Et ça, oyo kanga sonité. Benga, n'a pas expliqué ce que vous en avez. So que c'est le roni ni tourozani tourozan solution mission na yo ngala linginde yo o sepela makata na o sepela libono na katandako merci.